Patron na ye, avec tout le respect, nauti olobela bien faire baartiste toi, parce que eza na député mo alinga asalir bango, ayeba kofrapper. Omoni, eza manquement. Omoni, Fally aza icône. Tozonga sikoyo na makambo na biso sikoyo ya musique. Mosaka aza na défaut, alingi otambola na bandako ya baleader tu kosengasenga. Nga na yo ozala ti nga nakenda mpa Fally Ipupa. Après là, directement na yo osala émission na yo. Oyebi jour yango? Très bien. Tolia mpe biloko ya Fally, tolazwa mpe bilamba Fally. Donc voilà, nga Fally Ipupa ave na nga El Rey Mago, napesi ye mbote, the king. Ayamba nga na palais na ye na honneur, nakemba mo nakenda na 15 heures, yaka na okende ka pa baannonce na baannonce nono azali na palais, baannonce mbamo, bafongole nanga porte pa bagarde. Nakota, ve na ngai yambanga, tovanda, baji mambo ezalaka, ji bavalise ya baplat apesi nga. Mosaka, yo oza mwana Wenge, Fally aza mwana Quartier Latin. Siko ova na ndako na yo te, okende kosenge. Pourquoi? Omona teke eza mendiacité, oni mendicité plutôt. Bato baexcuse nga, mendicité, nzala. Sala effort, boyebisa baso baalbum emando ebima mpa na bino. Peut-être olingi osala neti nga nde na Kofi Olomide aya na poto, nga na kini naota mwana bakara cher, tali mbebele plein full. Yo oza témoin, naza toujours bien, naolata badonatela, ocomprendre? Leader moko to amonaka nake na ndako nde nake osenga jamais. Loba tosala affaire moko boye mpe tosala affaire nini, ocomprendre? Bozo sikoyo oyebisa nga, moto ake na ndako na Fally abeti lisolo te, pourquoi yo obeta lisolo? Azokipe peut-être R. Kelly abengaki r wana, atika R. Kelly ayo osola yo, ayamba yo. Mosaka, apport no pa Fally eza nini? Bato baexcuse nga, oyaki mpo osala nini? Oye kosenga. Petit na biso ya rappeur mwa oti oloba, yo moto obeta matolo, oza policier, kenda, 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 kenda. Yo osenga, oza policier, kenda. Ok, so bilobela, pourquoi? Ce n'est pas bon, hein? Bato bokomisela, bolakisa video ma patron na ye. Avec beaucoup de respect, nauti odéfendre patron na ye. Aza frère na ye, mwana. Sikoyo patron na ye Bandal Kitambo. Te, mais eza mabe, eza mabe. Patron na ye, nayokaka baartiste ebele bakenda kotala ye te, ocomprendre? Akabelaka bango bamisu, akabelaka bango, ocomprendre? Ezomona artiste moko aloba mabe na ye. Fally Ipupa na abi ya Vincent, nga no toza te. Yo oza ko journaliste, ayamba o na palais na ye, toyebi, ozwa baplomb, ozwa balarme ebele. Mais sikoyo oyebisanga, soki apesaki yo nde elingi ezala makambo mosusu. Comme eza teke apimeli yo, azalaki occupé le ozosenga kosenga, bazalaka na patience. Sikoyo azosokola 4 heures de bon, amona Fally ndenge azalaka. Mais Fally aza propre, ye nde awumelaka te na kosokola. Soki akoti mbala moko alave yango, bomona aza moins cher. Mais Fally, ozomona yo sokolaka na kikoso, lupango bato ebele, c'est normal owumela te, parce que moto mosusu azelo, sala tout, sala tout, nga nakota, ocomprendre? Mais Fally Ipupa kikoso te, Fally Ipupa world, salle de bain. Donc en fait, babiloko tu mpona fini nango. Mosaka, ngai na kopesa mise en garde etant que frère na yo. Moka na ngai na tuto na Touareg, excuse nga, bato bayeba nalobi lelo, parce que napesi ve na nga Bokeci mbote, abengaki le grand Mopao. Mpona kozala franc na bato, alobi yo oza yaya na ngai, ezalaki mpona kanda, mais nakoya tosolola, toyeba soki eza nde mpo yo oza musicien. Kofi aza politicien te, Kofi aza nini na opposition, nini nani. Kofi aza lokola coiffeur, lokola cuisinier. Coiffeur akozala ne neutre, mais asalaka pa moto ya pouvoir mosala na kati akosuki. Soki toyei na salon, baoyebi biso teke non, comme yoye na salon oza moto ya pouvoir, okota te. Tant comme oza moto ya opposition, non, ye aza na posa mbongo. Donc Kofi vide son cachet etant que un artiste. Donc ye aza wana au milieu du village, mais aza mpe na opinion etant que population. So amoni rien ne marche, aza na droit koloba etant que leader d'opinion, tu comprends? Donc bamonaki Kofi Olomide azalaki déjà pour bato, pour bonne marche ya bacongolais, mpona koloba te pour bacombattant, non, etant que ye moko bato azalaki pour bonne marche ya bacongolais, parce que bapropos tenu wana, toloba nani bakomesaki baopposition, baopposant bapesaki ye mbongo? Non, il avait dit ça parce que azalaki na souci ya bacongolais, azalaki na souci ya mboko. Ndenge mo Bokechu, il a réfléchi. Moni moto akoloba ne lelo, mais ase excuse, abengaki le grand Mopao, basololaki, abi yo oza yaya na ngai. Donc Bokechu premier asengi Kofi Olomide pardon. Basololaki, en fait c'est ça. Ah, na acte wana. N'hésitez pas non plus à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, comme ça, c'est parti. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu es bien, oh. Salut chers amis téléspectateurs, très heureux de vous savoir nombreux devant vos postes téléviseurs à travers le monde. Poursuivre votre émission Les News des Stars awa na kati ya chaîne na bino La Voix du Peuple. Je pense que biso nyonso toyebi ke tant tolobaka Les News des Stars, toyelaka bino baactualité oyo ezotourne tout autour ya bastar na bino, bamusicien na bastar dans tous les domaines. Et mingi mingi tolobelaka mingi oyo tobengi bongo musique. Là, retenons que l'artiste musicien Koffi Olomide Agbada aza na ce net moment koséjourner na France na cadre kaka ya kozonga na ye après avoir été acquitté par la justice. Et puis retenons aussi que l'artiste musicien Héritier Watanabe Gogan Moto na Tembe, ye pe aza na kati ya studio et nous annonce déjà son album Mi-Ange Mi-Démon oyo ekobima avant fin 2019. Et puis l'artiste Ferre Gola, ye pe lisusu na ngambo na ye aza kopréparer biso susu album na ye oyo ekozala tendance world, c'est-à-dire oyo musique ekozala plus dédié na bato ya libanda mpona koyoka mpe musique na baka kosangisa mwa anglais, mwa français. Et puis il y a beaucoup des Werrason, tozozela formidable oyo aza déjà na kati ya studio esi soki kala mingi te tokosepe. Mpe na ngambo ya papa chéri JB Mpiana, tozozela mpe album na ye Balle de Match oyo je pense que alakaki biso na 2019. Tozomona ye ndenge aza toujours à cheval Kinshasa Poto mpona kobongisela biso yango. Donc voilà un peu quelques actualités tozalaki nango mpona kopesa bino. Mais lelo toye kosolola na ngambu ya Latino, Quartier Latin oyo tolobaki bongo na débande l'émission. Koffi Olomide aza na miti oyo na Poto. Tokoluka koyeba suite ya programme na ye ezali, parce que tomonaki ndenge akende kotika jambe de fer na ye na tombe ya papa na ye. Akendaki aorganisaki conférence de presse mpona kosolola na presse oyo eza libanda kuna. Et puis tomoni ndenge asali batour partout na ba différentes chaînes ya libanda. Alors toyeba suite ya programme ezani, parce qu'on nous annonce qu'il y a une très grande nouvelle na oyo etali retour ya concert na Poto ya Koffi Olomide. Yango tokosola na Amiyu Merveille Rambo. Bonjour. Ouais, bonjour Vincent Chouleuse, bonjour à tous les internautes qui nous suivent dans ce net moment, particulièrement à les sauveurs de la musique africaine, le grand Mopao de tous les temps, hein, marché central inoxydable, l'homme des effets, l'homme des effets, le grand Mopao, autrement appelé la terre fertile. Donc napesi ye bambote ebele ainsi que na bainternaute ebele bazotala biso. Toza na Kinshasa, baza ebele. Donc bave na ngai bagrand poete Kamamvwama Jacques, le président Joseph Berthier awa na Kini. Toza na grand poete Jacques Ebunga, hein? Jacques Ekunga, Jacques Ekunga, grand prêtre awa na diplôme place. Toza awa na GB, donc chez ngai. Donc napesi bato tu balingaka nga bambote quoi, voilà quoi. Voilà, Koffi Olomide na France, je pense que makambo oyo bando oyebisanga ngo libanda caméra, Vincent azala tranquille, match ya bien. Lelo c'est plus un rêve, c'est devenu une réalité. Tomoni ye ndenge aorganiser ba différentes activités na niveau ya Poto. Mais qu'est-ce qu'on peut encore retenir na temps oyo etikali? C'est-à-dire aza encore pour combien de temps na France? Et puis baactivité nini oyo bobombeli lisusu bafan na yo balingaka ye mingi? Ouais, bientôt nde toyebisaki bato déjà, matanga échange adresse kala. Donc le grand Mopao bientôt rejoindre biso na Kinshasa. Kuna aza wana kaka azofinalize baaffaire. Omoni lelo toza na esengo, bafrère na nga bacombattant, bainvité, basollicité, babengi, donc banini nyonso na koloba. Donc babengi le grand Mopao, frère na bango battant. Donc baya vraiment basolola mpona bonne marche ya culture ya mboka na biso. Donc le grand Mopao akosolola na bacombattant tout en général. Donc ye tant que battant, bango bacombattant, donc bakosolola kitoko. Mpo omoni lelo Vincent, quand le grand Mopao a osé, je dis bien, quand le grand Mopao a osé koleka koloba que non, nous voulons les élections libres et transparentes. Voilà, chers amis téléspectateurs, je pense que changement ya décor oyo esalami par rapport, boyebi que Madame la Pluie existe. Donc kala mingi mpe te basaison de saison sèche ezobanda. Donc tobandaki émission, toyaki na libanda, mbula ebandi, donc fallait tout changer place mpo tocontinuer bino émission na bino avec Merveille Rambo Amiyu wapi oyo abetela biso masolo ya bacombattant ke bandimi kosolola na Koffi Olomide mpona retour ya musique na Poto. Merveille Rambo. Ouais, comme je disais, donc bacombattant bandimi kosolola na battant, le grand Mopao Koffi Olomide. Moni bacombattant baza bato lokwa nga na Vincent, notamment nde TV na biso Bokechu premier wana leka grand Mopao, leki ne biologique te, mais petit na ye kaka. Preuve ane, le grand Mopao leka yemba kolela kolela mama Bokechu premier, Laurent Lorenzo. Donc beaucoup ba bato. Donc voilà, c'est son petit. Donc na sens que aza nano d'abord artiste, azalaki combattant parce que bando omona bonne marche ya mboka te. Idem na le grand Mopao. Preuve année aleka na TV, alobaki: "Nous voulons des élections libres et transparentes." Biso tunga na yo, souhait na biso ezalaki alternance esalama. Na bato oyo bakotala nga lelo, alternance esalama, tozwa mokonzi ya sika, président Fatshi. Donc c'est à dire quoi? Baza bato, le grand Mopao aza motu oyo na bango. Omoni lere tozonga peti lere na bandeli makambo wana banda koleka na TV, le grand Mopao akenda, aloba, aozaka, tout le monde était calme, silence dans les morts, silence des morts plutôt. Donc tout le monde était calme, mais le grand Mopao aoza, alobi: "Nous voulons des élections libres et transparentes." On comprend? À part ça, alobi so, alobi avec ou sans machine à voter. Lelo bopesa ye raison. Donc voilà, donc aza moto lelo ya banda okende poto te, comme azongeli poto automatiquement wana vraiment tokobeta wana mana assuré na bato, ndule fo ebetama, parce que tozoboma culture ya mboka. Yo ozo assuré bato ke ndule ekobeta, mais tomoni baréaction ya notamment Bokechu premier oyo tomoni même ya fingi même Koffi Olomide pour lui dire ke aya na babuzoba na ye wana te ya miziki na poto eza te. Maintenant, ntongo yo ozolobake bokobeta, c'est comme si olingi osala, bosala onire confrontation na bacombattants, particulièrement Bokechu oyo tomoni aza contre, atenir mpena bapropos moko ya kanda ya méchant, dire que Koffi Olomide akozongisa miziki na poto te, miziki na poto ebeta te. Bon, omoni na oloba no boye, tozosala émission lelo. Lelo nous sommes dimanche. Nalobi lelo parce que napesi ve na nga Bokechi mbote, abengaki le grand Mopao mpona kozala franc na bato. Alobi: "Yo oza yaya na ngai, ezalaki mpona kanda, mais nakoya tosolola, toyeba soki eza nde mpo yo oza musicien." Kofi aza politicien te, Kofi aza ni na opposition ni nani. Kofi aza lokola coiffeur, lokola cuisinier. Coiffeur akozala ne neutre, mais asalaka pa moto ya pouvoir mosala na kati akosuki. Soki toyei na salon, baoyebi biso teke non, comme yoye na salon oza moto ya pouvoir, okota te. Tant comme oza moto ya opposition, non, ye aza na posa mbongo. Donc Kofi vit de son cachet étant que un artiste. Donc ye aza wana au milieu du village, mais aza mpe na opinion étant que population. So amoni rien ne marche, aza na droit koloba étant que leader d'opinion, tu comprends? Donc bamonaki Kofi Olomide azalaki déjà pour bato, pour bonne marche ya bacongolais, mpona koloba te pour bacombattants, non, étant que ye moko bato azalaki pour bonne marche ya bacongolais, parce que bapropos tenu wana, toloba nani bakomesaki baopposition, baopposant bapesaki ye mbongo? Non, il avait dit ça parce que azalaki na souci ya bacongolais, azalaki na souci ya mboko. Ndenge mo Bokechu, il a réfléchi, moni moto akoloba ne lelo, mais ase excuse, abengaki le grand Mopao, basololaki, abi: "Yo oza yaya na ngai." Donc Bokechu premier asengi Koffi Olomide pardon. Basololaki, en fait c'est ça. Asexcuse. Na acte wana, parce que bomoni bato tu aza mutu akanisaki bon, tantôt ya ye na boule boye, en fait aye comprendre que non, le grand Mopao ayeneka mpona po on tue la musique congolaise, on tue la culture congolaise. Lelo tomoni badavido, bakofi Olomide baza fort mpona fo obetela bango mamboko. Ti lelo badavido, banani, bastar bameme barespectaka bamusicien congolais, tu comprends? Donc c'est-à-dire musique congolaise tokoboma na Congo nyonso esimbaka te. Notamment j'ai vu un député azoleka na TV, azoakize ndeti moto lokwa Werrason, azoloba non, akoki osala nini na parlement? Moto lokwa JB Mpiana awo ayembaka bafrappe moto lokwa Koffi Olomide. Mais toi, un monsieur le député, si tu t'appelles Mike, si c'est qui, Mukebana, si c'est quoi, avec beaucoup de respect que je vous dois, yebisanga, en politique, qu'est-ce que tu as déjà fait? Koffi Olomide a défendu la musique congolaise, a obtenu quatre koras dans une même soirée oyo esalama te. Kora ezalaka organisé par bacongolais te, comprendre? Mais tokafla Congo eza na histoire, culture congolaise. Soki okei pa ancien mokonzi ya mboka auti kolongwa, okei na ndako na ye, okokuta batrophée ya Koffi Olomide, bakora, notamment apesa ye kora. So ozwi Werrason wana oyo ozolinga abize na ye, adefenda musique oyo ata oza ata na babe yango nini, ata na cheveux, ata na se ya lipapa na ye te. Avec beaucoup de respect, qu'est-ce que tu as fait? Oh, JB Mpiana, JB Mpiana a fait un nom, adefenda musique congolaise. Yo na députation osala nini? Eza pasi. Omoni biso, entre biso bamusicien, tokokende na biso baclash existaka parce que eza concurrence moko loyale. Mais soki baattaquer ya lokwa na ndako, ti leki na yo ata beti mutu libanda nga, ma mère avait dit ça. Te, nakoteli ye te, nalobeli bamusicien tout. Bo Werrason oloba nakoteli ye, je dis la vérité, bato baotala biso. Olobi ke soki eza ya bato mosusu to soki biso na biso, c'est bon, mais soki moto mosusu auti libanda, tokoattaquer. Biso, il voulait salir le nom de la musique, la culture congolaise, parce que quand tu cites Koffi Olomide, déjà obebisi pas l'image de la culture congolaise, de la musique africaine. C'est Koffi Olomide, oza na droit te koloba Koffi Olomide bayembaka wana, bayembaka bafrappeur, mais yo moko oza frappeur politique, frappaka bato. Voilà, Merveille Rambo, voilà. Toza évoluer, donc vous nous rassurez. Maintenant, likambo yango ya lisolo ya Koffi Olomide na bacombattants ekosalama ndenge nini? Est ce que Koffi Olomide akokende ye moko? Kosola na bacombattant to akozala accompagné na quelques artistes musiciens? Soki bakozala, eza banani? Non, babengisi Kofi Olomide. Baartiste oyo mpe bakomona moyen, so bazala kuna, baaccompagne, pas de problème. Eza na jour oyo bafixe ya convexe ya? Ouais, bazwi bato basengi bayamba ye, basolola na ye. Donc bafixe déjà jour. Bato bakomona yango kaka, bakomona yango. Moni lelo makambo ekóma, ata ozosnape totie Facebook direct, donc bato bakomona yango. Mais je signale na bato ke Kofi Olomide aza wana mpona bonne marche ya musique congolaise, quel que soit makambo politique. Bapoliticien nde baza wana, baa mpe na babisengo na bango mosusu oyo bamusicien baprofitaka te. Baa mpe na bambongo na bango, ocomprendre? Kaka bango wana bakomaka bariche na bajeu politique. Omona baleki, bafingani, bakomi bapatron. Lelo bakomi olâche bamusicien. Kofi Olomide avait dit batilisaka bango lokola basi tomonaka na nzela, kozwi mpo na besoin na pour lâcher. Donc Kofi Olomide, c'est un artiste, c'était, non, c'est la légende vivante. Donc akosoka na bacongolais. Son but, je le dis ouvertement, il est là pour la musique congolaise en Europe. Bozobanga te ke ndenge toyokaka, bozobanga te ke bamusicien mosusu bamona yango mpe on dirait, c'est-à-dire bato mosusu, selon baréaction, bato mosusu balobi ke on dirait baninga mosusu bakomona yango mpe lokola mwa mabe. Ndenge nini kaka ye mta banda makambo yango? Oloba nini? Bon, omoni, eza mabe te. Or olinga banda bandi, Kofi atikela bango 10 ans, moto abeta aza te. Mais il y a de ceux qui ont osé, notamment Héritier Watanabe. Papa. Je le félicite, Fally Ipupa et les autres. Donc voilà, je les félicite. Bah, Ozaki. Mais Kofi Olomide, et c'est son tour d'oser. Kofi Olomide, en plus, il faut retenir Kofi Olomide aza muto afongolisa Bercy. Les seuls Congolais, omoni bato toyokaka na bayusondo banani wana, moto abeta Bercy na Paris, moto aliboso, c'est Kofi Olomide. Un Africain. Un Africain. Ke yo na tie bango te, bamaster nde oyokaka wana po bakomaka Yusundu, grand poète Kingani, bango tu moto azali na idée obeta wana te. Mo lelo musique ebeta te ti bani Davido soki na trace bango na bango, mais tie bisa Davido abeta Bercy, soki obeta yango. Kofi Olomide, c'est l'Afrique. Kofi Olomide, c'est l'Afrique, Merveille Rambo, toza, tozo évolué. Mais il y a un sujet, comme on parle de Kofi Olomide, to lexangote, to to kunda papa Lutumba, que son âme repose en paix, poète. Mais ba publication c'est ebele, il y a même des gens qui ont traité Kofi d'un nécromancie, pour dire que Kofi Olomide, pourquoi na matanga tout ya bato ya minene oyo bakufaka, bamusicien lokola ye, ye azalaka absent na bamatanga wana? Yo koloba nini? Vincent Chulizi, na vie oyo tozalaka na baconnaissance ebele, mais papa alara moko nayebi te ocontredire nga so naoloba lokuta. Papa Lutumba et papa Wemba est mort en avril 3 ans passé. Papa Ben Barek mema na année moko, na avril mpe kaka. Et papa Wemba le 24, papa Ben Barek le 30 avril, si je me trompe pas. Et dernièrement papa Lutumba na avril mpe kaka. Nabosani soki ezalaki le 30e, ah, pardon. Le 30 mars. Le 30 mars, ah. Si, début avril, à peu près mois moko. Voilà, 30 mars, début avril, à peu près mois moko. Yebisanga, eza bayokanaki bakufa bongo to eza coïncidence? C'est Dieu. Le jour tobotamaka toyebaka te, jour tokufaka toyebaka te, eza Nzambe. Moto akomi, nga nakokufa jeudi, mokufi vendredi. Donc c'est à dire quoi? Kofi Olomide, papa biologique na ye amona nzoto na ye te, amona cercueil oyo batya ye te, amona yango te. Mais quand même amona ata tombe oyo batya ye. Pourquoi amona yango te? Parce que il partait plus en Europe. Bosikoka kokozela te babiseka papa Lutumba esila po akende omona yango, po enge bouge te. Nanga tuna Vincent, est ce que matanga papa Lutumba ezalaki kaka na Congo to na Paris? Matanga ezalaki te. Kofi Olomide arejoindaki matanga kuna na Paris. Kofi Olomide, en plus mama matanga tolobaka. Est ce que mambo oloba mosusu, baoya oloba babi Merveille, mais biso totikala omona Kofi na matanga papa Lutumba. Mais na bien korejoindre moto eza nini? Kofi Olomide, il a fait des plus grands des hommages oyo aranda papa Lutumba. So eza na moto. Maintenant vous parlez de papa Lutumba, puis pour les autres? Alors, attends, attends, nazo expliquer. Mais papa Wemba, c'est son père, bakufi même date. King Kester. King Kester, biso tu toyebi. Ezalaki liste ekuta bato ebele, ba Marie Misa. Ezala na expliquer yo. Bato ebele ebele basali liste. Non, eza ba Congolais balukela. Bon, bosali liste ba Kofi matanga te. Bosala liste papa na biso Rochero Tabu Ley akufa, tozalanga na Kofi Olomide. Aya matanga papa Tabu Ley. Papa Tabu Ley akufa 7 ans, c'est combien? 8 ans passés, si 7 ans passés, si je ne me trompe pas. Tozala wana biso tout, place batie papa Lutumba nsima Kofi Olomide te. La sikoyo pa nécromancie wana esali kaka pa na bamisu, pa misu esali te. Non, eza juste na biso, c'est Dieu. Bacontre eta Kofi Olomide ye mo akufeli papa. Papa azalaka moko, Vincent. Bapire vie baza ebele. Papa no akufi, yebisa nga, ozala banda okende poto te, batiki yo mbala moko, bapesi yo faveur ya kokende poto. Yebisa nga, okende omona ata place batia ye te. Boyokela mpe Koffi Olomide mawa ko. Voilà, Merveille Ramo, tozo évoluer une émission na biso. Mais maintenant, qu'est-ce que parce que après Bercy, toloba ngo Koffi Olomide mutu hein, papa Tabu Ley abetaka ne basale ba quelques salles wana, mais kombo wana mpena moto apesa yango lisusu po biso nyonso toyeba yango lelo, c'est Koffi Olomide, ba Bercy, ba Zénith, ba Olympia. Te, papa Tabu Ley abeta Olympia une semaine. Voilà. Moto afongola nde Bercy, c'est Koffi Olomide. Pas de problème. Maintenant, sikoyo tolobi déjà avant makambo ekomela Koffi, Koffi abanda déjà koannonce biso Stade de France déjà na programme na bino. Soki ndenge lisolo ezokende be na bacombattant, donc concert ya liboso, je pense eza Stade de France to wapi? Non, bientôt là te. Bato bayeba, bato baretenir place nini mpona? Bato baretenir Stade de France eza na liste. Si Dieu le veut, année prochaine tokobeta Stade de France, si Dieu le veut. En attendant, bavi na biso le président Tuturo, baacteur Abraham Motema, Juge Amnabs, mama na biso, donc bazo ye moto azocollabore baaffaire. Donc si Dieu le veut, tokobeta année prochaine. Mais tozodeko moka nde tobimisa Olympia na Paris wana, tozosala je moko wana. Soki eza libuluma nzengele nde tobimisaka Bercy deux fois plus que Bercy, tokokoni yango. Nazosinali na bato na kotanga nkombo te, mpo ere oyo ezalaka bamisusu bakozwa mali po mona minute oyo. Vincent Chulise, bamisie misusu bakolala te na ndenge mabe te, bamisusu bakonionga bango makelele, bavandi nie te. Nazo expliquer yo, outi oloba na nga bamisie bazosepela te. Natangeli yo bato baza d'accord. Bamisu balobi. Mais yango mpe nazongi ka na idéologie na yo. Mais nayebisi bato ke deux fois ke Bercy bientôt, libuluma nzengele eza surprise. Toannonce yango, le grand mopo ye moko akoannonce yango bientôt. Ngai na droit wana te, fo ya bando annonce yango. Donc bato bakosepela. Mais je tiens à signaler na bato tout Sidaf Afrique, South Africa, tozokoni quatre fois, babengi na juin awa, quatre concerts. Bato bokende bobeta na bino Afrique du Sud, merci, osalaki babon boulot. Mais sikoyo le patron va frapper, le grand Mopao. Donc quatre fois tokobeta, basengi biso kuna tobeta kuna. Orchestre mobimba? Biso orchestre mobimba, ah, biso orchestre mobimba. Eh, faut otuna ntango mosusu eza mwa playback. Eh, biso play, Koffi Olomide aboyaka playback. Baartiste to bakendaka po tomonaka showcase, naza na showcase boye, naza Koffi atotiele 100 000 euros, osala yango te. Biso fa preste, ye aza légende. Yo boyima, bino boyama ba showcase? Ah, asala yango te, asala yango wapi? Bo donc bao basala yango na ba Te, mais eza niveau par niveau, eza niveau na bango basala yango. Bachaine frère na biso, na ndenge mabe te, ce sont mes frères. So otuni lelo, napesi ye mbote, hein, grand poète Fabrigas azwa nga, nazwa chance ayebisanga bi Merveille moni le grand Mopa, père na nga na musique, aza lokwa koko na, donc aza lokwa nga na rivaka nde lobi nazala lokwa Kofi, de génération en génération. C'est Fabrigaz. Ah, Mboyolo, que Dieu te bénisse. Voilà, Merveille, Merveille. Sisa idée oko. Ah, ezokatanga trop. Tota eza to eza te. Donc ayebisi nga bongo. Abi na nga alobi biso to wana, nga na 1. Koffi Olomide aza na million. On comprend? Donc c'est normal, Fabrigaz a osala showcase parce que Fabrigaz azo convaincre bato ti lelo. A convaincre. Naza na bato misusu eza na ba devoir wana fa kota kota ba bien. Mais Koffi Olomide déjà rien à prouver. On comprend? Donc voilà, eza na ndenge mabe te. Et retour na eza quand? Toko espérer azonga Kinshasa quand? Bientôt. Ah, Vincent, oza mbangu na baquestion. Bato baluka bayeba, c'est-à-dire opesi biso suite ya programme na. Eza Paris mobimba balingi olâche te. Paris balingi otika ye te, bazosenga ye kaka. Donc pour l'instant aza nano na France? Aza nano na Paris. Osala 2 semaines. Mais oui, bakombata bayebisi ye fo basolola. Ah, kombata baponi ve na bango battant, le grand Mopao Koffi Olomide a osé de dire nga nayebisa Koffi Olomide: patron, s'il te plaît, mambo olobi, mambo na oloba, otala nga, oyeba aoyebisa, aotala nga jour nayebisa: patron, excuse, olobi no bien, mais mambo olobi ya mboka, nga na obanga bi. Eh, atala nga na liso magange na bi di yo kobanga, c'est normal. Tala vie ya bato, amo explique nga moni nazali na osim na ye osenga patron, patron leki na nga assistant chicken, mais nayebi so azobela boye na boye na boye na boye. Ça fait 2 ans na leki aza licencié, na informé na bato, petit na ngai oyo alandi nga aza licencié 2 ans, azwaka boulot te. Soki ebisaka mopo azongisi nga bitaba aka ndeti ya boye, motu na mboka nini moto akozwisa 2 ans, okomi ntina abstention ya licence, ozozwa mosala te. Il fallait alternance esalama, ezalaki suye ya bakombata tout, moto acontredire nga te, alternance esalami. Voilà, tosauve culture na biso. Tosauve culture na biso, Merveille Rambo. Mais toujours na cadre ya actualité, tomoni Mosaka, hein, Blanchard Mosaka, napesi bafan ya BCBG mbote mpo nayebiki yako bafinga nga yango, c'est-à-dire bafan ya BC banani. Mosaka, tomoni asali émission moko boye, ateni bapropos moko déjà on dirait qu'il y a par rapport ya Fally, ke no awumelaka soki trop na kosokola, ateni kaka babiloko mo bamaka moko ya bien te boye sur Fally Ipupa. Personnellement nayebi te soki olandaki yango, et puis réaction ekozala nini? Donc on dirait akendaki epa Fally et Fally awumeli na kolave abi bakutani na ebale comme ça elingi kosukola mingi bakutani. Donc osenga kaka na patron na ye avec tout le respect. Nauti olobela bien faire baartiste toi parce que eza na député mo alinga asalir bango. Ayeba kofrappe, omoni eza manquement, omoni Fally aza icône. Tozonga sikoyo na makambo na biso sikoyo ya musique. Mosaka aza na défaut, alingi kotambola na bandako ya baleader tu kosengasenga. Nga na yo ozala ti nga nakenda pa Fally Ipupa, après là directement na yo osala émission na yo, oyebi jour yango. Très bien. Tolia mpe biloko ya Fally, tolaza mpe bilamba Fally. Donc voilà, nga Fally Ipupa ave na nga El Rey Mago, napesi ye mbote, the King, ayamba nga na palais na ye na honneur. Nakemba mo nakenda na 15 heures, yaka na okende ka pa baannonce na baannonce nono azali na palais, baannonce bango bafongolelanga porte pa bagarde. Nakota ve na ngai, yambanga, tovanda baji mambo ezalaka ozwi bavalise ya baplat apesi nga. Mosaka, yo oza mwana Wenge, Fally aza mwana Quartier Latin. Siko ova na ndako na yo te, okende kosenge pourquoi? Omona teke eza mendiacité, oni mendicité plutôt, bato baexcuse nga, mendicité, nzala. Sala effort, boyebisa baso baalbum emando ebima mpa na bino. Peut-être olingi osala neti nga nde na Kofi Olomide na poto, nga na kini naota mwana bakara cher tali mbebele plein full. Yo oza témoin, naza toujours bien, naolata badonatela, ocomprendre? Leader moko to amonaka nake na ndako nde nake osenga jamais. Loba tosala affaire moko boye mpe tosala affaire nini, ocomprendre? Bozo sikoyo oyebisa nga, moto ake na ndako na Fally abeti lisolo te, pourquoi yo obeta lisolo? Azokipe peut-être R. Kelly abengaki r wana atika R. Kelly ayo osola yo, ayamba yo. Mosaka, apport no pa Fally eza nini? Bato baexcuse nga, oyaki mpo osala nini? Oye kosenga petit na biso ya rappeur ma oti oloba yo moto obeta matolo, oza pressé, kenda, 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 kenda. Yo osenga, oza pressé, kenda. Ok, so bilobela, pourquoi? Ce n'est pas bon, hein? Bato bokomisela, bolakisa video ma patron na ye avec beaucoup de respect, nauti odéfendre patron na ye. Aza frère na ye, mwana. Sikoyo patron na ye Bandal Kitambo. Te, mais eza mabe, eza mabe. Patron na ye, nayokaka baartiste ebele bakenda kotala ye te, ocomprendre? Akabelaka bango bamisu, akabelaka bango, ocomprendre? Ezomona artiste moko aloba mabe na ye Fally Ipupa na abi ya Vincent. Nga no toza te, yo oza ko journaliste, ayamba o na palais na ye, toyebi ozwa baplomb, ozwa balarme ebele. Mais sikoyo oyebisanga, soki apesaki yo nde elingi ezala makambo mosusu. Comme eza teke apimeli yo, azalaki occupé, le ozosenga kosenga, bazalaka na patience. Sikoyo azosokola 4 heures de bon, amona Fally ndenge azalaka te. Mais Fally aza propre, ye nde awumelaka te na kosokola. Soki akoti mbala moko alave yango, bomona aza moins cher. Mais Fally, ozomona yo sokolaka na kikoso, liponga bato ebele, c'est normal owumela te parce que moto mosusu azelo sala tout, sala tout, nga nakota, ocomprendre? Mais Fally Ipupa kikoso te, Fally Ipupa world salle de bain. Donc en fait babiloko tu mpona fini nango. Mosaka, ngai na kopesa mise en garde etant que frère na yo. Oka na ngai na tuto na Touareg, excuse nga, bato bayeba na ngai na tuto na Touareg, namoni na antenne ana fin azalaki vigilant à la fin tai na Touareg, azongisi na ngai na mama ngo yango soso ndeti ngai na tuti oloba ve Fally mpo batindi nga. Azali na ketch moko ya moke, atambolaka na ketch, biso tambolaka na baji. Oyo Nzambe apesi yango. Kasi yango nayebisa yo, mais sur l'air ozo Essentiel, bino mibale bokoma. Te, bon, essentiel te, te. So toki otala babokilo, baoloba: ah, ayaki na jeep, ayaki na taxi. Omoni différence? Il est venu avec un taxi ici, lui il a son jeep, comprendre? Yango wana Nzambe apesi. Te, bon, yango sikoyo na Nzambe so apesi yo na niveau wana, fo ozala nango, mikitisa. Babiso kutu, ngai nakenda Paris te, nakenda États-Unis ndeti ye te, mais nana babien ebele naka na komikitisa. Fally Ipupa, faut le respecter, aza patrimoine na mboka na biso, aza collègue ya président na yo, hein? Collègue ya président na yo Mosaka, faut beaucoup de respect, faut respecter. Donc voilà, mpona en finir na likambo wana, tu es mon jeune frère, je t'aime bien, nalingako mingi ve na nga Mosaka, napesi yo respect na yo ve na nga Mosaka. Prochainement koloba babêtise oyo te parce que oke kosenga totalité bato. So journaliste wana azali mayele, fa atuna ye. Mais soki ozoba, ata moto abengisaki yo, so oza na intérêt kuna te, okende te. Nga bamisi natanga bamisi mpona kotanga combien de musiciens babengisaka nga, nakendaka na nga te. Rambo leka paleko, nakoya te, tokata bale na baboîte nde tokutana na libanda, voilà. Voilà, chers amis téléspectateurs, c'était Merveille Ramba Miyo na compte ya Quartier Latin pour nous annoncer biso que Kofi Olomide en conversation ou bien en dialogue. Na bacombattant mpona retour ya musique. Moi personnellement, j'ai toujours dit ça, même avant kende poto, na badifférentes émissions alobaka que soki eza na mission, nga namonaka soki aniati poto, musique eza na chance ebele kozonga. C'est Koffi Olomide. Je pense que nakobima un jour prophète et nous souhaitons, parce que nga nalobaka, nazalaka pour bacombattant, mais nazalaka contre bango nde bakanga misala, baninga baévolue te. Donc comme 8 ou 9 ans passé yango oyo, bocomprendre que il est temps ya kosauver mpe culture ya mboka na biso, kotikela mpe baninga espace basala mosala oyo Nzambe apesa bango. C'est une très bonne chose, je vous encourage. Et puis pourquoi pas, tomoni mpe Merveille Rambo a expliqué biso ke baza na bana Afrique d'ici. Donc bozela Koffi Olomide azoya wana pour 4 concerts. Kaya Kaya Moucha, les boss. Ezoya wa ba 4 concerts akobeta wana. Donc bozela ye. Et Merveille Rambo, je pense qu'on a dit l'essentiel. Nini oyo bafan ya Koffi Olomide bako retenir na oyo etali baactivité na bino, mpe quelques dédicaces, napesi autant. Bon, omoni, tout d'abord je dirais, azolanda nga déjà, levé Angelu Nduxa a vu les quadres, a touché les quadres. Enfin ve nanga Angelu Central. Donc napesi ye mbote ebele. Ndenge nga na expliqué na bato, nous avons quatre productions à l'Afrique du Sud. Donc tobeta quatre productions précisément. Na rappelle bino place tobeta na Joburg, na Cape Town. So na rappelle bino prochainement na yo opesa badate, mais na juin awa kaka tozokenda. Mais le grand Mopao mpe azozonga mpo tokenda. Donc bato tu bolingaka le grand Mopao, boretenir biso nde tokobeta. Les battants et les combattants vont discuter, vont parler, bakosolola po eza nde tosauve culture na mbona ya mboka na biso. Et les trois, pour bien en finir, bato balingaka biso, toza toujours na studio nde le grand Mopao aza wana. Kala mingi te bokozwa légende ekobima. Mais mpona badédicace, boyebi boza na numéro, bocontacte. Album na biso mpe bientôt ekobima. Donc bato baprogramme ebele ya baalbum, mais balégende, baalbum bakartier te, album asindi featuring na ye ye na Fally, makambo activité mpe makambo epa osala koma ebele. Ouais, napesi ve nanga honorable Alita Chamala mbote. Kala to te baoyemba ye na le grand Mopao. Donc ve nanga de Rey Mago fit Fally, fit le grand Mopao. Donc eza Mwa Yesu akozonga. Te, bapesi bango kutu espace. Grand Mopao banda akomi relaxe, ekomi kutu bien, mpo ve na biso Fally na miso aza na Paris te. Bakorépéte, bango barépétaka, naloba ti soit avion bakorépéte lelo, tokende répéte na biso na Lyon. Mais ya Papa Wemba na Koffi Olomide na Wekop ezalaki mpena du concret, on sent vraiment que eloko moko ezosalama. Te, problème eza sera Papa Wemba na le grand Mopao, internet eyalaka ndenge eza lelo te. C'est-à-dire, il y a bango internet ezalaka te, mais on sentait du sérieux, mais ya bango nire. Te, mais sikoyo lelo faut comprendre te, faut comprendre série wana, Papa Wemba na le grand Mopao bazalaka na basuccès oyo lelo bafe na lelo te. Asi ozo comprendre nga, succès ya basérie wana eza ya lelo te. Lelo le grand Mopao akomaka, aza toujours en mobilité, ocomprendre? Fally Ipupa idem. Lelo akovanda alali na Lyon, lobi nalali na États-Unis, lobi alali na nini. Donc voilà, faut kosala ba, faut concentrer ce programme là en fait po ebimisa produit ya bien. Mais l'essentiel na bango déjà bazotravaille. Pour te dire, déjà bave na biso Adolphe Muteba Chilamwina na dévoilé ye moto asombaki nzembo, asombi koto, asombi koto 50 000 shaba. Donc voilà, bamission bobwakaka ye, c'est information vraie à vérifier. Bave na biso babertin Dundu balaka kuna. Donc 50 000, 50 000, tokenda tozwa yango champ moko moko. Donc bakoyemba ye na signalé l'honorable, la plus belle voix, voilà, que l'Afrique n'a jamais eu. Bientôt, bientôt na Paris wana, bato baotuna, fo tomona ye. Yango moni, musique fo ezonga kaka, fo tomona honorable Sindi ayembela biso, fo ezonga. Biso mpena mpe fo tobeta tour na Paris te. Vesa ve na président tutoko babi Merveille, baotuna ye awa na château na matanga, wapi Amiyu? Bamoni Jito, napesi masa na nga Jito mbote. Wapi Amiyu? Oui, nge narataki kaka lipapu, mais nakokenda. Wana masolo ya moke pembe na Koffi Olomide, moi quelques dédicaces. Bon, napesi badédicace bato tu balingaka le grand Mopao mbote. Napesi nanu ye moko ve nanga tutu roba de tout le temps, ve aza na considération bapeti na ye. Donc napesi lisusu mbote na grand poete Chibo Apula, na Clarisse Kole la baronne. Napesi mbote na code ya mboka, ve nanga Willi Musheni, Hervé Lentiele, Clarisse Kole, hein, la baronne. Napesi mbote na mama Rifa na Londres, ya Rifi na Gwepa. Napesi mbote na le président Tutu Roba, plutôt le président ve nanga Rodolphe Tumba, ya Nene Consalves, Enrique Vincent Chulus yeyo. Musique ebetama na Suisse bientôt déjà, conférence de presse moko le grand Mopao okende osala esu na Suisse. Donc ya Nene Consalves azo organiser baaffaire. Napesi ye mbote. Ve na biso Babin Maziku, bato to balingaka Koffi Olomide, nabosani te. Ah, grand poete Landu Muzinga, Beauty West, mama Lisney Lili Muzinga. Là nazwa rien. Mais loba ve. Nazwa rien, natie publicité orassure nga, suka nazwi rien. Matro Chuluzi. Matro. Nakosi yo te, okosepela kozwa la. Tika na yo papa. Okozwa la, nayebi so okozwa la na minute oyo. Sikoyo j'ai changé na London. Na London nde toza wana, ba Clarisse Kole jekota talaka muziki oyo lelo. Vincent Chuluzi, nazoyebisa yo, bato to bakosepela, bakofete. Mais sikoyo toza na grand prêtre de prêtresse, hein? Ah, la patrona, napesi ye mbote ebele. Selina Milador, napesi ye bambote ebele. Vincent, loba na ondimi na réfléchir. Ouais, tokomi na biso, komi na suka. Donc ngai naosengaka na bandeko na biso, oza na mposa osalisa conteneur na Dubai mpona article nyonso oza nango besoin, bocontacte biso na 089 769 80 55. Oza besoin osala conteneur no mpena ya biloko to oyo ya mituka, oyo ya bapine, oyo ya babiloko ya quincaillerie, tout ce que vous voulez, oza na besoin osalisa yango, contacte biso, tokoaide yo pour que conteneur na yo eya après 45 jours na Kinshasa na bameilleures conditions, orécupérer yango awa na Kini. Donc osala bien. Là, je salue batravailleur nyonso baza na ngambu ya Winner Star Cargo na kati ya Dubai wana. Et puis je vois madame Pamela Mbombo Pams et puis Christian Place oza mpe mbote ebele. Pourquoi pas penser à Herman Ngumba, le jeune millionnaire, mon ami Gigal, mon ami de Dubai, puis place oza mbote ebele. Namoni Babi Oasis, namoni Josué Chibangu wana, famille, et puis bandeko tout boza na Dubai wana. Je pense que président Dams Business, place oza mpe mbote ebele. Namoni Truman mpe na Dubai wana, mbote ebele place ozali wana, eza vraiment famille. Et puis namoni na ngambo ya Kinshasa, namoni sénateur Adonis Ngambani Mbambi, puis motema ya Julie Kitima. Pourquoi pas penser au très spécial du sénateur Sénat Echeverry Muzangu, Trésor Matadien na bosani te, Trésor Matadien toza na ye awa présent, puis na Vincent Chuluzu. S'il vous plaît, s'il vous plaît, na opesi, nasali bongo, eza ingratitude. Napesa mbote na grand prêtre Adonis Ngambani. Merci mon sénateur, geste wana abimisali nga ndeko na prison. Ah bon? Ouais, donc na ndeko na prison, donc napesi ye. Aide yo mpo abima? Aide nga mpo nabima. Na mwa avocat nakoyeba kosambelela ye. Appel kaka mpo netikali moke, nabenga le grand Mopao, mais ele naotaka, namoni numéro nde bona meka nao mbala mo président Adonis na seconde. Donc napesi ye mbote ebele, président Adonis. Merci, président Adonis Ngambani. E mama na biso Julie Kitima, napesi ye mbote. Napesi lisusu mbote makasi na Pasi Maton en direct de London, la beauté, hein, Master Clarisse Kolela Baron, Pasi Maton prêtresse, napesi ye mbote ebele. Donc bato tu balingaka le grand Mopao, nabosani su te. Mpo bien na fini, Nene Consalve Sarike, Kelvis Nkoi, moto ayedanga nazwa car, nazwa jeep. Voilà. Elvis Nkoy. Merci. Merci beaucoup. Merci na Pause et cameraman assuré. Puis merci na bino nyonso bolandaki émission oyo, les news de ça avec Merveille Ramona Compte ya Kofi Olomide. Tout le monde prochainement. Bye. Président Joseph Berthier. Maloba na boma ebombami nse na yo, Nzambe oyo alobaka, toza na mposa koyoka yo, oh. Yesu, soki nanu olobi te, suka nanu ekomi te. Nzambe oyo koloba, sukasuka ekokokisama. Nkembo na saba kote lolendo ya bana na yo, Nkolo moyoki losambo nanga, soki Yoshua te, suka eza suka te o Nzambe, soki nano alobi te, nani akatelanga likambo oyo, soki Yoshua te? Nkembo na saba kote lolendo ya bana na yo, Nkolo. Losambo nanga soki yo shwa te, suka eza suka te o Nzambe, soki nanu alobi te, nani akatelanga likambo oyo soki yo shwa te? Omwana nanga napesaki na yo, baninga na banga na ngai na eglesia, soki osali te bakosekanga. Nzambe yo lokola yo azali te. Kolongolanga bilamba ya soni, olatisanga nkembo na yo Nzambe. Nzela ya motema nanga ekolanda pole na yo, kaka yo lokola yo azali te. Bomoi nanga lokola mwasi ya zemi, 9 mois de souffrance, kasi mokolo akobota abosani pasi nyonso ye amonaki ye. Mokolo kosalelanga ekozala neti ndoto ye. Oublie les événements passés, tu feras les chemins dans les déserts, tu oublieras la souffrance de ton enfance. Yeah, il te bénira. Même les collines, les montagnes, rien ne se tiendra devant toi, car tu es un vainqueur, bien-aimé. Oyo lobi, nani akokanga? Oyo kangi, nani akofungola? Nalati lele, nakosimba bilaka, bien-aimé. Lokola yo azali te. Nzambe bikama makambo minene osalela ngai, nakumisi yo. Soki Yesu te, nde ngai oyo nde nasuka wapi na mokili oyo? Nzambe bikama makambo minene osalela ngai, nakumisi yo. Soki Yesu te, nde ngai oyo nde nasuka wapi na mokili oyo? Nzambe bikama makambo minene osalela ngai, nakumisi yo. Soki Yesu te, nde ngai oyo nde nasuka wapi na mokili oyo? Nzambe bikama makambo minene osalela ngai, nakumisi yo. Soki Yesu te, nde ngai oyo nde nasuka wapi na mokili oyo? Betata maboko mpo na lokumu na Yesu, betata milolo, milolo, milolo. Baninga na ngai, ntango nyonso se na banganda, kasi ngai ntango nyonso kaka na eglesia koluka elongi na Nkolo. C'est lui mon créateur, alléluia. Umela na Yesu ntango nyonso, bien-aimé.